JDK mopa mokonzi soda poto John Diamonique mwana mbalo mwana ta moto akolinga baninga pe aza moto monene ya kosunga ninga JDK mopa mokonzi baloba balinga te yonde JDK mopa mokonzi. Abonnez-vous massivement na chaîne ya JDK mopa mokonzi. Mwana mbalo na mposa miliki mpa bolinga bato ba congolais na ba français bandimi JDK mopa mokonzi batika ye afanda na ngwende na ba conseil ya malonga o ezo sunga mokimo JDK mopa mokonzi batika ye yende soda poto yokabote. Bienvenue mesdames et messieurs dans votre chaîne, la chaîne la plus suivie de la France, de la RDC partout au monde entier, votre chaîne JDK Mopao TV. Toujours combattu mais jamais abattu. Abonnez-vous massivement dans votre chaîne JDK Mopao TV. Moi Namobalo Poso Miliki. N'oubliez pas de cliquer sur la cloche de notification pour rater Ata et nos côtés. JDK Mopao TV, votre chaîne. On est ensemble, il n'y a pas de soucis. Chikia. Mbote na bando sur JDK Mopao mokonzi soda poto. Bolimbisa vraiment malili. Naye koyebisa bino ba refouler lisusu. Ba refouler lisusu. Soi-disant mineur. Azarnaye mukulu. Bandeko nako beta sete na likambu oyo yako bwakisa mineur. Na labaki na bino ba bwakisa mineur te ba déclaraka mineur. Ba congolais boyoka mukolo nini. Boko yoka soda ya poto mukolo nini. Boko comprendre mukolo nini. Bandeko nanga na yeko sambisa bino te mena yeko yebisa bino ke baza ko refoulé baza ko sala d'examen ba test ya mikuwa. Examen osseux. Examen ya mikuwa. Bandeko na ngai na otela bino ndeko oyo dans le passé abengaka ngai pour ayebisa nga que atuna nga ba conseil par rapport ya mwana na bango soi-disant il y a 26 ans ba déclarer qu'il est mineur il y a 16 ans balongoli 10 ans mobimba mais tant ba ke ça makambo et beti poto ba lui rejet. Alors, quand ma béinga posé un conseil, et déjà trop tard, nabi nae na na conseil au pesa binoté, puisque aussi vous venez au bois qui ça y est, au bois qui sera mineur ti, ba déclarer rendre mineur, mais congolais ayo kakati. Alors, bandeko ba kangiye pendant un certain temps, ba salelié ba makam nyonso tranquillement. Bâtir la foyer na Saint-Étienne. Balongolé la foyer à Saint-Étienne. Bâtir na Lyon. Saint-Étienne est dans le département de la Loire. On va éviter département de la Loire na 42. Là en France. Balongolé na Saint-Étienne na 42. Bâtir na Lyon na département du Rhône na 69. Na expliquera bongo ba doit comprendre que boye bakaba ville bovandi, boye bakaba code postal ya ba mboka bovandi. Code postal ya mboka nyonso en France, ya ville nyonso, et ça en a 5 chiffres. Donc Saint-Étienne, et ça en a 42 000. 42 000. Lyon, et ça en a 69 000. Na banzi bandeko na ngai bo comprendre que soda ya poto na zolo baka vérité. Nga roza l'ennemi na yo te ndeko na ngai. Na roza jamais ennemi na bino. Au contraire na zo yande ko sunga bino.
Qui tetu na bino mute salake, les lois comme à refouler bino. Ba ko refouler bana na bino. Parce que boyo karate. Boyo karate. Alors, na kangina no parenthèse oyo, na ina tsemusko e loko moko oyo, e uti ko koma mikolo oyo ndeko abenga ngai lobby. Donc lobby oya hier. Lelo toza le 11 janvier 2025. Hier, le 10 janvier 2025, na Tongo, vers 10h, 10h30, ndeko moka beninga. Ndeko wana benga yi makambo ya mukanda. Na je sais bino makambo nini wezo leka. Bato bazana mato ya koyoka. Bato bana miso komona mutema kondima oyo ko ba conseil ya soda ya poto tala lelo efuti. Bolanda kaka muke efuti pona nini parce que ndeko ayoka ki soda ya poto. Ndeko akotsa mikanda kotsa makambo isa so ba 5-6 mois azora réponse te résultat moko te ni signe de vie ba benga rapete et pourtant tika un numéro de téléphone apesa makambo nyoso akotsa makambo nyoso ba coordonner tout ba attestation d'impôt, certificat d'impôt, attestation de taxe nae, il y a loyer, il y a moisi nae, tout biloko bana, tout papier, tout scolarité, tout à côté de la réponse ti. Bengi soda ya poto, abi soda ya poto tali comme naza na yango ila boy. Talanga mukanda bakanga mukanda na ya 5 ans. Ndeko na bino ali na mukanda ya 5 ans. Asali demande il y a 10 ans. Quand on compte ici, pour renouveler, à profiter pas ça la demande il y a 10 ans. À compte ici, bakanga mukanda. Ti lelo, ayo benga soda ya poto na pesi ka kande na lobaka na bino tous les jours que naza ennemi na ote, naza ndeko na ona lingi na orienté yo na ideo na administration, na ba démarche administrative, na yebi koleka yote, na yebi koleka yete, na yebi koleka bangote. Mais na muke o naza na yango ezo sunga yango esungi ndeko na biso ayoka ki conseil ya soda ya poto tama kei asali o ifale na ebisaye enfin on a ebisaki pardon o ifala sala ayoka la ngai asali ba démarche ma musu tout ndeko na biso avant ndaka boye ba komelie na préfecture akende ko récupérer mukanda na ye. Malheureusement mukanda a 5 ans a 10 ans ba pesi il y a 2 ans. Eze sengo po ezaka mukanda. Aji mukanda il y a 2 ans, le temps va étudier dossier na ye. Alors entre deux, na PCA PK conseil na binaye, ezaka malamu ndeko na ngoso mil na poto, ça na demande ya nationalité française. Ndeko na biso yoke li soda ya poto, kaka le même jour, aki osala ba démarche na ye. Bandeko na nga boyokaka nga naza na te pona koya ko lukana bebisa ba makamuna mikanda na yebi pasi ya mukanda ko leka yo yeka na ba 2000 ao ayi komaneno motema ya mama Hortense na deka na Danemark ozoka yeka na ba 2000 ao mais aucha tetu na soda ya poto. Alors avant que musika na kopesa na mbote na sponsor na nga ya sika, sponsor ya JDK mopa mokonzi ya sika, na kombo ya salon Misha coiffure et beauté na Madeleine, Évreux la Madeleine, na place Kennedy, oyo ya la patrona Paola Misha. Na bandeli bandeko na ngai, soda ya poto azui sponsor officiel ya sika pour la chaîne na bino oyo chaîne na biso nyonso ya JDK Mopao TV, sponsor officiel ya sika salon Misha coiffure et beauté Évreux la Madeleine na place Kennedy oyo ya la patrona Paola Misha. Mbote na wesi kozali Bosco Boble Njombe motema ya Paola Misha.
nakopesa lisusu mbote na sponsor officiel ya JDK Mopao Mokonzi, monsieur le maire, le bourgmestre ya Bandal, l'honorable Afo Ndofula Mampuya. Nakobakisa maître Alain Lyon na Argenteuil na 95 na Val d'Oise Watika Rasolaire Potote, et en même temps pe nakopesa bambote na ngai na Mami Charlotte Ntilou oyo ya Dreux na 28 na département ya Eure-Loire, toujours na France. Merci maman, merci tada mwasi ya bana na monaki koka na monaki mai pona bana. Merci beaucoup nzambe apambola yo abakisela yo ya mingi. Et na kopesa mbote na ngai na Anita Molembek eselanga na Bundes mbote belé yo tika Rasolaire Potote, toujours ba encouragement na yo, ba conseil na yo ezo sunganga. Alors bandeko nazuti la bino discussion yanga ina ndeko malgré connexion za ko boma boma, mais na zuti la bino voice asayela ngai, message atindela ngai audio boyoka bien makamno lo bana bino bozoni moyoka ngati. Alors boyoka sikoyo bino moko ndenge zo lekela. Na wuti ko sala émission kana mingi tawa bauti ko refoulé moi na soki ya 20 ans. Aïna pasteur il y a 24 ans. Abouaki moi na 16 ans. Bakangiye examen mikuwa esimbi à la kin, ake olia nakata kin a passé ba fête na kin, ake kowela Kwanga, ake kowela Thompson. Mawatro bande kona ngai boyo kaka. Tala sikoyo oyo mususu ba otokanga, bakanga ki déjà ba oto refoulé le 22 novembre kaka avant ba fête, yi pa ki kolia Ntaba, na Kisasa, na Kapela, na Madiangongo. Soki na couloir ki muta na éviter, mais soki boyoki na isoda ya poto, soki boyoka ba conseil et makambo nyo sezati. Alors toyoka ndiko na biso discussion oyo ezali discussion oyo tobandaki na ye na téléphone, mais connexion ezo simbate et BBC makambu tu es obligé à ça ngai voice, mais to kana le bandegi ya masolo. Allô? Allô, allô? Ah, on n'a pas de connexion, ils ont bien été. Allô? Allô, allô? Allô? Allô, tu m'entends? Oui, si, je t'entends. À mon connexion est bien été. Ah, d'accord, ok. Vraiment, excusez na bengyo na pourquoi wa pour na ucho landa solo na yo oyo ucho beta ba refule mwana moko papa na ye azana Canada. Et na ikutu na kantaki ke esa ya Londres ndi ya pesoli solo, mais par contre papa na ye azana Canada, mais et kokani vraiment na solo ya mwana biso ba ucho refule na début novembre. Donc, moi, nana, et ça lui passe, ça lui 8 mois en France. Ah bon? Oui, la début, na évité ça aux reconnaître sous son, na benga kayo, na pona to na yo, ite que non, moi, na petit frère nanga, azana Paris awa, to stalandeni poto bois qui sae, azan déjà mukolo, mais de nous toka tembola, pona mine ande papa na ya dingi. Au répondant que non place wana ozana na ite moi ko pesa te parce que moi na aza mukolo okoko pesa benza ide na wana te.
Alors, moi na biso wana ayaki epai ya cousin moko azalaka na bakote ya Léo na Sergi Pontoise. Ah, na Sergi Pontoise na 95, c'est ça hein? Oui. Okay. Donc, papa, il a botam na papa, il y a un botam na maman. Dans ma femme, kuna a bois qui s'inquiète, dans ma bois qui s'inquiète et simba quitté. A changé côté, a que bois qui s'aille na cititienne. La cititienne a bois qui s'y est, moi, la tango a que kuna le quoi qui mineur isolé. Ba tete ba misapi, tout batali, na misapi wana, et puis miseke a qui visa na Brazzaville. Mais a bataki na Kisasa. D'accord. Et ça, il m'a boulot, moi, à âge normal, à âge 26 ans, bah, quand il y a un boulot, on c'est 16 ans. Le quoi, dans tout le tout ça, mandé pété, c'est moi, mandé famille, mais à raser un peu tout ça, et pour les cas. Kende, ton bâtiment, il s'appelle, dossier compliqué, tout ça. Nzo, kaka, ndinga, zaki, wana, bah, là, qui écoute que tout ça, là, examen, à bikwa, Zéana, pardon, Nakatomo Mukea, parce que je m'embangu. Négalement, la question. Donc, moi, na France, na l'intention qu'il y a rejoindre le papa d'ailleurs. Papa, il a visé. Ils ont maillé à France. A dit que moi, on est à Londres, parce que une situation à Londres, comment bala sous la Union européenne. D'accord. A dit que awa, azapé na bandeko a tika, moi na lukafi awa. D'accord. Na début, na benga papa, to sori na e, nga na ebisi papa boy. Bandeko na kati na lita na complété et puis na préciser le romoko ndo na psa mwasi alobi ba che misapi na banzi bozo comprendre misapi nini ba che parce que moi na poto ya tongo o ya poto kala aoyeba ke kocha misapi nyolo ba kobeta piano na lingala na biso et pas ba mindele ni koloba ba empreinte, c'est-à-dire ba empreinte, ba che misapi ba empreinte yango oyo ndeko na sa mwasi alobi ke ba che misapi mais bo kanisa yango na ndenge bino bo kanisa la pour congolais wa toujours makambo na couloir kimbuta donc ba che ba empreinte ba jouer ba empreinte ba betisie piano ko cha misapi on est ndinga la biso ko cha misapi voilà alors na ina ba so lo mususu oyo ndeko na sa alobi awa moi na biso ayaki po kende na Angleterre et pas papa na ye mais Angleterre eza sous na kati ya Union européenne te Angleterre et comment ba yebite hein toujours va prendre ka bino ka bo yebaki te mais o yebaki tant mieux nzambe azwa ko kaka mais cela est poto naza nanga ko humilier mutute naza nanga ko critiquer mutute nazo lo baka oza vérité o ayebaki te que Angleterre et longwa na Union européenne et comment Brexit donc boye ba que Angleterre so yé na moi na yo awa na France na visa ya autobenga ya Schengen yeba que soit na France ou bien na Belgique ou bien na Suisse ou bien na mbokani na habité Allemagne pas kota Angleterre les a moi passi parce que Angleterre comme Brexit et a sous na Union européenne te longwa na banzi koto anto yokani alors na yina ba kisa boye po vidéo za mulaite po message de quoi moi ça c'est lingai atikeli ngai na téléphone na ngai na ochela bino yango mobimba boyoka na émission oyozoya siko na lieka bo comprendre que bande ko na ngai boyoki bino moko ke basenga ngai conseil mais moi naza na 26 ans boni bolongola 10 ans mobimba bobo ki 16 ans ya on a boyoki na habité ngana na conseil opesa bino te mais boye baka ke babwa ki saka mineur te ba déclarer ka mineur ba yokela ngai te ba ke bobwa ki saye kuna na Sergi
Donc, la préfecture, il y a Cergy, na Val d'Oise, à 95. Betty Poto, et Baboyi, Bazuye Sikoyo, Bakenaye, na Saint-Étienne, na département de la Loire, na 42, na 4-2. Bande konangai. Tata mandef. Tala mandef. Kati on nyos. Tiki ba poil ba biloko mike do tata mukolo mais ba yiba binisi mwana ya 16 ans. Ba commissaire na 42 donc na département de la Loire na Saint-Étienne et Simbité kenaye na 69 na département du Rhône et pas ya Taba motion papa na biso Patrick Mouluro na 69 na Lyon a komi kuna boye basali ekande basalaka baza kotika yake na kani classe makamno surtout baza kopesa mo mbonga mike baza kolamba ye baza kolembo baza kosala ye baza gâter ye mais en même temps baza préparer ye na expulsion na refoulement bandi konanga ibo comprendre te so da poto no yaka ko baka vérité oza na mateur yoka sala nini oza na mutema kondima sala nini ngai naza na ngai nemi na yo tende konanga yi lelo ko mwana biso depuis le 22 novembre anakin ba refoula qui est ba pesi 2 soldats oyo ba policiers ya frontière ba accompagner ti na Turquie ba comme na Turquie ba tanga ki ba téléphone nyonso ba tanga ki téléphone na ye ba ki ko pesi les gars na Turquie ta ba comme na aéroport ya Turquie ah ba ji téléphone ba pesi ba bi benga famille na yo abengi papa na ye na Londres pour essayer que papa ngana na Turquie ah on a des policiers à frontière ya ba uti na France baza ko refouler ngai na mboka na utaki ya transit mboka utaki transit ya nini Kinshasa po azula yi visa na Brazzaville avec besoin avion na Kinshasa donc mboka na ya transit ya mwana donc heureusement pour nae en tant que Kinshasa Kinois en tant que Congolais ya Kinshasa heureusement pour nae transit à ça na mboka na ye moko donc tant asisi kozwa avion na Turquie ayo koma momo na Congo. Heureusement, papa nae, choix la sauté à Bengi Moudouan et na aéroport ya Njili, va récupérer les moines. Moine il y a 26 ans, bah il voit que ça est 16 ans, bah l'on est 10 ans. Est-ce que vous avez temps pour réfléchir? Est-ce que vous avez temps pour réfléchir tant bon là-bas na 10 ans, bah 15 ans, bah 20 ans? Que l'obi mon a au cola. Na évité été binokaka ba o bani ko yoka ba yoki o bani ko yoka te soda pour tranzana ka pona koloba na kolemba ka binoti. Alors dans cette vidéo molaité na linga vous avez conscience que bana na biso ko bozo kosa ke ba mineur ba wana osala ba examen ya mikuwa. Examen mikuwa chez boyebité hein. C'est-à-dire méthode wana ko ya examen mikuwa ba binango méthode Grelich. Et ali ministre Oyo Yasika, il y a intérieur Bruno Retailleau, Achaki en place. Alors, là, à côté de ce qu'on a ministre Oyo Yasika, il y a justice, garde des Sceaux, Gérard Darmanin, ou pas ex-ministre et intérieur. À côté de Bambali, il y a l'idée que, voilà, maintenant, tous les enfants, soi-disant, mineurs, issus à immigration, il faut contrôler ce qui est réellement mineur. Parce que il faut se rendre compte que dans le passé, mineurs, soi-disant mineurs, mais ce sont des adultes. Et on va système, il y a méthode, il y a Grelich, et ça là, examen à Mikoua. Alors, le beau qu'on a eu, c'est-à-dire il y a gauche, na poignée na yo, basangisi yango, basalango radiographie, na radiographie wana, et bimisa na système mo ba benga sésamoïde. Sésamoïde ya di système c'est-à-dire que ba mikuwa na yo nyonso ya maboko et relaxa âge na yo et relaxa que so za na 15 ans et relaxa na 15 ans. So za na 25 ans et relaxa na 25 ans. So za na 30 ans et relaxa na 30 ans, so za na 40 ans et relaxa na 40 ans. Sésamoïde. C'est-à-dire ba ozwa loboko na yo oyo, ba koto na appareil moko boye, ba mikuwa na yo ya kati ezola qui s'appelle que oza na yo
mwana muke toza mukolo yango wana ba mosala bandeko na ngai boyokaka naza ennemi na yo te na oya pe kokosa yo te na oya pe kofunda yo te na oya pe kolobelo ko moko te naza wana ka po bo comprendre que avant que nous ça likambo il faut que tuna ka alors na suki na nga awa bandeko na ngai ba refule mwana biso alinga ko passer ba fête ya Noël na Nouvel An réveillon Saint-Sylvestre na Congo. Alors avant na kata vidéo oyo na pesa moi message mo rapidement na yebi ke kala mingi te Saint-Valentin zoya on est 14 février mais bokeba Saint-Valentin wana ezala Saint-Valentin to yeba kalati et comme spirituel keba Saint-Valentin ko bomelo libala bamabale comme kufa na Saint-Valentin bozaka na bino 15 ans très bien kale boke fêter Saint-Valentin mpiaka na sukiawa to komi na prochaine émission. Ciao ciao. Si vous avez aimé l'émission, n'oubliez pas de laisser vos commentaires, cliquez sur la cloche des notifications, likez et partagez. JDK John Diamonika TV, votre chaîne. Papa Soldat ya Poto.